bamingi babeba na bongo obetelika mabe olela biso olela biso olela na biso olela na biso olela biso olela biso oyokola biso oyokola biso olobela biso malobela biso kite tokobeba olobela biso malobela biso mazuwa libabe opesa biso nkise tokofunga libela opesa biso ndoke tokofunga libela otia biso na mabondeli otia biso na mabondeli kasi boteya biso mingi mingi ye kwete bizaleli na bino ezala ndakisa epai na biso bolingo na bino na ndako ezala tata na mama. Bonjour maman journaliste. Comment on a eu nani maman aux alliés nani na kata ngomba musani osala na kata ngomba ya papa simo kibango. Na comment on a maman ozango Félicienne. Elle moi aussi a fait papa yefa. Oh ya kufa kina 88 na 2008. Naza pasteur. Nazali présidente ya AFKI FARDC. Donc mikolo nazali a na santé. Merci maman, merci mingi vraiment. Komba maman bien se boyoki boza ko sepa déjà maman yefa oyo mwasi ya papa yefa papa na biso to yebaki biso nyonso to yebi papa na biso papa yefa mama yeyo azana biso mokona lelo na kata plateau na biso déjà bon fa na isika wana bo bouger te bisika bo vandi pamba te lelo vraiment esemezali ya mama makasi vraiment ya solo avant to bana comme na biso to kena na chapitre so mokona lelo to kozona 1 Corinthiens 1 Corinthiens 7, tozonga na 2, verset 2. Tobani kotanga bongo na komba tata ya mwana pe molimo santo. Kasi lokola na kati na bino makambo ya soni ezali mingi. Ebongi mobali nyonso azala na mwasi na ye. Pe mwasi nyonso azala na mobali na ye. Na komba tata ya mwana pe molimo santo. Bande kona ngai toyoki mokana nzambe ndenge lobi mwasi nyonso aza mobali na ye mobali nyonso aza na mwasi na ye na ntina nini yango nde tokoloba mokona lelo na ntina nini mpona koevite makambo etali na kati ya mibeko exode 20 1:17 bazali kopekisa biso makambo etali ekobo na kati ya lingomba na kati na mokili moto oyo azali kende na bali te tango azali kofanda ye moko makanisi mingi eyaka wana oyo elongo bane te oyo ya soni oyo toyeke mongai te nalobi bongo tata nzambe na mokanda bomo talobi bongo mpona kokima kosala masumu mpona kokima kosala ekobo yango tata nzambe azali kopesa biso mateya oyo mpo toyebela ndenge nini tokoki kofanda bie na kati ya mokili yango nzambe na biso na kati ya mokanda bomo ya presiseke ete mwasi esengeli azala mobali na ye mobali pe sengeli azala na mwasi na ye vraiment na kati ya libala tomona yango bandeko na ngai na kati ya tozi komona libala ntango nyonso ezalaka arose te makambo eyaka mingi na kati ya libala oyo toyoka na kati ya libala pule meye pule pire ezala na kati na libala yango nzambe nyonso azopesa biso ete butu mo ete soki avant tobongama mpona okenda libala vraiment tozala kobongama pamba te libala eza eloko mosusu basakana nango te lesengeli tozala bomoko tozongisaka mabe na mabe te na kati na foyer papa mama asala likambo ya mabe alinga azongisa revanche epai ya papa to papa asala likambo mabe papa alinga azongisa revanche epai ya mama eza malamu te esengeli tofanda na kimia na kati ya mabala na biso pamba te libala ezali nzela moko te ke toke kaka nakende komela bongo nazonga non esengeli toya tofanda totoza mibeko tata nzambe oyo ye alobaki eza malamu te mama vanda ye moko eza malamu te papa vanda ye moko obike te nakoli nde nakoli boye esi nakomi deja jeune ifo nabala nakomi jeune fille ifo nabala pamba te okokisa mokano oyo tata nzambe apesa na biso bato na se ya ntango yango wana donki mokona lelo vraiment bandeko na ngai nde bomoni plateau ndenge ezali na mama na biso mama paster azali awa
tokopartage likambo oyo tozala vraiment na bolingo makasi toyoka na kati ya bafamille na biso topanikaka te na ntango likambo ezali na kati na ndako to papa abimi libanda mobali na ngai asali likambo moko ya mabe auti kosala mabe libanda atrompe ngai mbala moko panike non zala na patience mama na kati na ndako na motema pio pamba te tata nzambe azali kosenga biso motema monene bolingo ezalaka na patience nango ata pasa ndenge nini ata makambo nini molonga nini azali kosala kopanikaka te motema monene nde yango evandisa biso na kati na ndako ya libala vraiment ya solo bandeko na ngai merci mingi vraiment toke bongo epai ya mama pasea na biso mama na ngai mama tozali komona biso awa na mboka oyo tozali na kati ya mboka ya Europe mabala mama ezali kokufa mingi mabala mama ezali kovanda lisusu te biso toyebi mama bino na ntango na bino mabala ezali kowumela mama yebisa biso na place wana mama eza ndenge nini mpo na bino mama libala ezali kowumela ye. Merci maman journaliste mpona motuna na yo nayebi te eloko nini nakoki naloba oyebi ntango na biso na sikoyo boye ekokani te eza periode biso tolekaki na periode wana sikoyo periode po mosusu na makambo nyonso eza ya kokana te kobanda na ndako na kati ya libala na babisika misala makambo nyonso tu eza ya kokokana te yango mpona kosala ke libala ewumela okoka yango bien yo oza mondimi fo ana mabondeli ozala na mabondeli makasi so oza na mabondeli makasi te okoka te osata atelemi mikolo oyo azalaka na ye kala me mbala oyo mpenza sikoyo akomi makasi koleka po soki otali bie mokili ndenge banda na ndenge biso tobotamaka ti toyaki bapoto ya boti sikoyo bo différence eza makasi donc mabondeli kaka mabondeli makasi mpe kozala na kosimba mibeko kozala na bolingo mpona soki osimbi babiloko wana te okoka te bitumba eza makasi sikoyo koleka na ndenge biso nakoki naloba teke eleki na ndenge biso tozalaki me periode ya sika eza mobulu makambo ya makasi ya mabe ekomi mingi donc ifo koya na bolingo makasi donc yo soki obali mobali linga mobali na yo na motema no mobimba zalaka na mabondeli lere nyonso tu lere wana omoni moi satana akoya komeka bino te akomeka na ye me akokwesa bino te me soki olobi ke ozala no kaka neti bato ya libanda okobima okotambola sa mabondeli okokweyaka na ntango nyonso to mpe libala okokosimba yango te mama nakati te mama na ngai vraiment moi tomoni place olobi wana keno te libala awa ezoba ntango na bino wana te mama me bino tozali komona mama lokola bino ndakisa boye mama boye mpo tokala na mboka oyo toyebi ke mama boye lelo te boyakala bayi mpe bajeune fille bajeune na mboka boti bana bana bakoli mama na ngai me ndolenge nini bofandaki parce que mama lobi ke ntango wana eza so ntango me bino boyaki poto avant me mpo ani mabala bino ebebaki te mpo otaki afrique mpe ndenge nini mama bon tokutaki na biso afrique toza lokola bana ya sika te babotami awa bakoli awa bazwi makambo ya awa te tokutaki afrique toki na batalite na biso baparent na biso babokolaki biso nango toki mpe na chance ya kokota na lingomba ya papa Simon Kimbangu toza nano bana mike donc makambo wana nyonso tu ekotaki na biso evandaki na biso na mutu donc okomona ke soki oza makasi te okokweya kaka na ndenge bino bozali sikoyo soki oza makasi te okokweya kaka ifo ya na makasi na mabondeli butu moi na ndenge na ngongo bapesa biso bangonga mabondeli ifo kobondelaka toujours osoki okobondela te okokweya satan azalaka ne ntango nyonso tu wana satan mpona komeka bato aza na ye wana aza molende koleka soki oza na makasi te akokwesa yo donc yo sika soki oza na mabondeli te osimi mibeko te okokweya na yo kaka me esi mama na ngai mesi mingi soki oza mabondeli te okweya kaka esengeli tozala mabondeli ntango nyonso to likambo ezali tobondela pamba te na mabondeli te tokolongaka mama na ngai likambo etali mwasi na kati ya ndako na ye mobali
abimi libanda to papa abimi libanda mwasi wana est-ce que lolenge nini mwasi wana mobali abimi libanda atrompe mama lolenge nini mama ndenge wana akoki kosauve susu libala na ye okoloba nini place na mama ngai okosauve libala na yo soki oza mondimi mpenza ya mondimi okosauve libala na yo ifo na maîtrise omoni soki mobali abimi libanda ake kosala bozoba libanda yo awa na ndako lelo koyoka yango wana satan ayesima na yo ye mpe ake yo mpe kende ye mpe asali boye yo mpe sala boye donc yo ifo ozala na maîtrise na lero wana mabondeli na yo ekoma mpenza okoma lokola moto aliboma mpona mabondeli po soki osali boye te ekobonga te fo na maîtrise ya makasi libondeli lero nyonso tu nzambe akosunga yo soki otiki olobi lokwa ye mpe asali boye nga mpe na kosala mpo satan akoya koyebiso likambo mosusu te ayebiso lokwa ye asali ndenge wana yo mpe sala ndenge yango yo mpe kende kofanda te donc soki yolandi moyini satana okwei me yo kolanda satana te yolanda tata nzambe na ndenge ekomami na mokanda ya nzambe tata nzambe akotika te ke mwana ye azwa na epreuve ya makasi koleka kondima na ye donc na lero wana yo ozala na makasi tia mabondeli ntango nyonso tu nzambe akolungisa yo kaka so ozaka mwana nzambe akolungisa yo soki opesi nzambe mokongo wana nde okokwe mama tozoyeba makambo nyonso wana me eza bamosusu bazali kobondela me bizali na kati ya ndako mbongo wana ezali kaka te me akomona bongo abi ifa azongisa kaka revanche epa mobali na ye ifa azongisa kaka mama mpona balobi ke ta mosusu mpona zuwa asali mwa zuwa parceke mobali na ye mama zuwa eza ya lelo te ebanda mpe na ntango wana toyebi abraham mama sara asalaki mpe zuwa oyo abenganaki mama agar toyebi islam mama na ngai sikoyo mwasi abo alobi kaka keno te mobali wana efa akende kaka abengana mobali wana eza makambo na mikolo oyo ya makambo ya poto na mboka na biso kuna yo obengana mobali yo mwasi mpenza obengana mobali wana ezali mpona awa na poto makambo ya awa ekofavorize basi okangi biloko ya mobali otie na sachet poubele obwaki yango na likolo akende na ye mais soki eza na mboka na biso makambo wana ezali te yo nde bima kende okokoka mpe te mpo makambo eza libanda kuna le mosusu surtout mpona kolia okokoka yango te donc okoya lobijo vanda wana baso basalaka ndenge wana boye basi ya poto donc mwasi aza na poto so mobali atrompe ye mpe akotrompe mobali so mpe alingi kotrompe mobali te akangeli mobali biloko abwakeli yango na fenêtre mama na bandimi lisusu na bandimi bazosa makambo oyo mama na ngai donc soki papa trompe mama fa trompe mama eza malamu vema mama likambo na bandimi na bandimi mama mais mondimi akosala ndenge wana donc aza nde mwana ya papa te po mondimi oyo ayebiki aza mwana ya papa aza na makambo nyonso tu na nzoto oyo ekoki akasala eloko wana te akomitia na mabondeli akomikitisa mpenza amitie na mabondeli abondeli nzambe akopesa ye réponse ya bien mais soki obi obondela te otia yango na mabondeli te otelema obanda koreflechi kolobaloba wana moyini satana akoyela oyo na makambo na ye oyo aye apesi yango na motu donc lero wana moye eskise koya lesu te okosala kaka oyo alobeli yo mais soki oza mwana nzambe yo kotiaka mabolongo no na se obondeli nzambe tala likambo boye pesi yango surtout na koyoka nzambe okoya oblige obengana mobali na yo te de mpe okoya mpe na makasi te ya kokenda kosala yango libanda merci mama na ngai merci mingi vraiment tozali kolanda bandeko tolanda mama ndenge azali kolimbola biso makambo kitoko esengeli tovanda vraiment na kimia kati ya bafamille na biso soki papa asali likambo moko mabe biso bamama tozali bamama tovanda na kati ya ndako ndenge mama obeta se te wana ya kovanda kobondela nzambe mpo nzambe wana moto alongisaka biso kaka na kati ya libala nzambe kaka moto alongisaka biso mama eza bato mingi bazomonake libala donc azomonake no te azomona vraiment eloko mosusu ke libala oyo vraiment namona yango likambo mosusu donc amona abenga kutu présence ya nzambe na kati ya libala na ye te donc ye alingi avange kaka na ndenge ya bunzoto mama place wana okoba nini na mokanda ya nzambe ekomi amwa la vengeance donc vengeance eza ya nzambe
soki nzambe mobali no asali yo mabe yo kofange yango mpo ya nini yo tia nde na mabondeli eloko ya makasi na biso bandimi eza mabondeli yo tia mabondeli bondela butu moi okoma ata liboma ndenge ya kobondela olekisa ata balere ndenge babondelaka wana yo bondela ya makasi mpo likambo ya makasi eyeli yo sikoyo wana naposa kokweya te loko oza naposa kokweya te bondela makasi mpo nzambe asimba yo mpo nzambe alobi na mokanda nzambe alobi amwa la vengeance ye moto akovenge yo yo soki oleki nzambe oke kose venge okweyi te merci mingi mama na ngai donc nzambe alobi botikelanga vengeance nzambe ye moto akatela biso makambo nyonso ye ejige ya malamu ye ejige ya malamu ye moto atala makambo na biso nyonso mama bisika ovandi papa bisika ovandi eza kaka te ke bamama kaka bazosouffrir na bapapa mpe bazali bazosouffrir mama na bapapa mosusu bazali bazosouffrir bapapa mosusu mpe bakosouffrir basouffraka na ndenge yango mais sikoyo souffrance ya papa na ya mama ebon okomona ke lokwa équilibre ezalaka déjà te na entre mama na tata wana ya mibali ezalaka ndenge mosusu ya bamama nde ezalaka mwa pasi mingi vraiment ya solo esengo makasi vraiment bandeko na ngai tozali koyoka mama ndenge azali kolimbela biso kitoko makasi vraiment esengeli topesa nyonso na epai ya tata nzambe ye moto azali nyonso ye moto azali akataka makambo nyonso ye moto ajija makambo nyonso eloko nyonso ezali kotungisa biso na bakati ya bafamille na biso kobondela kaka nzambe kopesa rapport epai ya tata nzambe pamba te masi oyo tosengaka tata nzambe alalaka na ye te ayokaka nyonso oyo ezali kotungisa biso mama Pasteur, confiance na kati ya libala confiance na kati ya libala mwasi mobali na kati ya ndako confiance na kati ya bolio ese ezali preuve d'amour confiance na kati ya libala ezali preuve d'amour nayebi te soki nakokende loba nini confiance na kati ya libala eza preuve d'amour mais omona confiance yango eza assurance te confiance eza confiance assurance eloko mosusu eloko mpe ya confiance otia eloko nini otia na moto mobali na yo mpo otalaka yebi mpa nyonso to aza kokende otia caméra te eza confiance oyo oza nango eza preuve d'amour ke lokola abimi wana akosala eloko te aza bien et tout otia ngo na motema na yo c'est tout soki bongo ye kuna ake kobebisa yo koyeba ndenge nini confiance yali assurance te confiance ezali assurance te mama bongo so ya bandeko mosusu avandi mama mosusu avandi keno aza na confiance na mbali na ye te po ete mobali abimi ye motema ata ake afrike motema moto alalaka te pamba te makanisi kilikilike papa bisika avandi wana bisika kei azali kosala makambo mabe mama okoloba nini conseil ya kopesa bamama oyo okoloba nini na mama oyo bazanga confiance epa mibali na bango to na mibali oyo bazala confiance na basi na bango te po bakanisaka basi bango mabe okoloba nini mama bon mpona bamama ya ndenge wana omoni ke eza mwa mpasi mpona koloba na bango po moto abimi neti moto soki ake afrike oyebi na afrike makambo ya kuna eza ya kuna mosa koya mpenza auta ayebiki mobali wana auti poto akoya komitika ye moko mpenza omoni ke yo mama eloko liboso kotia na mobali na yo mabondeli o mabondeli eleki nyonso mobali na aokende afrike ye kobima te okende otambola ye ake afrike ngai nabima nakende otambola te yo vandala mabondeli vandela nde mabondeli eloko mama papa mpe alobi na kati ete mama nanga papa wana ye babike na infidélité po papa nazoke afrique kosala makambo wana me aza papa ya libala mama aza mobali ya libala poni ake afrique aza mpe doki mondimi mpe ake afrique akesala makambo wana mpona nini bongo mama na ngai mama ata confiance ezali pa osala ngo bayebike no confiance mosanga aza na confiance na nga enakosala na ngai loki akosala eloko te nyonso to wana eza makambo ya moni satana akotika te bana nzambe basepela ye lere ye abimi akei mboka akei kuna aza mondimi akendaki na kimbangi na ye akei akosala makambo oyo ye akei kosala ya officiellement ezali mais oyo wana mosusu ya mabe mondani akoya nango nani mwani satana atelemelaka biso bandimi
Donc Satan a décidé peut-être qu'il a quitté ça yo. So OK mbité, a quitté ça yo kaka. Donc il faut zande makasi na mabondeli. Mobali no akei mboka tiki yo abo. Yo kolala pongite. Kolala pongite bondela kalere no so tout soko ngi asali kama mabete. So ngi akuya na mitamba ya mwinsata na te. Oba mbali yo ba utaka awa bakende chasa. Eza pasi surtout na vie oyo ekomisika na Kinshasa so bamoni mobali auti poto ake kuna eza pasi ata aza mondimi yango wana ifo yo nde otikali awa tikala na mabondeli makasi. Kemba
makasi ko mama no ekomi siko ke ba mama ekoma siko kwa na sasa ekomi passe bongo ke ba papa le photo bonde la makasi ekoma siko ba mama batika ba va jarate bendenge ni mana po to se comprendre ce maman pour na po ça que mettre va na kini akata famille na biso ko ba papa boyekeza moi passe pona akoka ko supporter likambo wana mais mama no bana ni place pesa ba conseil okotika papa kende na ye soki moya kokenda na ye ezali bokende na bino comme ça oza sûr que likambo moko mabe koleka te mais soki omoni ke moyen ezali te ye nde akende ye moko mpo akende kosala makambo oyo ake osala kuna yo kende na yo tikala kaka nde na mabondeli osoki olobi otikala na mabondeli te eza pasi faut na mabondeli makasi mpenza mpo moni satana alera atelemaka na kosakana te. Merci mingi moyini saka ntango nyonso azali penepene na bana ya tata nzambe yango wana tozali koloba mama azobeta sete awa ete toza mabondeli makasi na kati na libala na biso donc bana ya tata nzambe esengi tobondelaka mingi na kati na couple mabondeli eza loka motu ya kati na bacouple na biso kobondelaka mingi koluka elonga tata nzambe pamba te satana azaka pembeni kaka baporte kaka soki osali moya ya moke porte na yo efungwami okotisi satana kati na ndako e bato bakosala makambo wana na bafriki ke atiki libota na ye ake kosala makambo mosusu wana bafungolela porte ya mabota na bango moya bakotisa mapamboli ezali te bazali kokotisa siko maliso na kati na libota bazali kokotisa satana na kati na libota na bino vraiment esengo makasi mingi vraiment donc tokomi tozoyoka nde mama ozali koloba naka wana mama alobi ke mama avanda kaka banda kobonda ya bongo mama naka wana oyo mabe oyo mobali azali kosala mwasi wana eske mwasi akozeli kaka kosumetre na mobali kosala nyonso azali kosalela ye be ndenge nini mama parce que ya kolinga solution alingi mobali alingi alobi ke alingi mobali na ye ase soumettre kaka lelo aza kobondela ase soumettre alambele biloko asala makambo nyonso tout comme ça entre temps aza kocontinue mabondeli na ye okoloba nini abondela bongo alambelaka ye te te eza bamama mosusu bazali mama soki problème eza kaka ndako omona donc papa aliaka suka ndako te papa akosuka olia te parce que mama alambaka susu te asala eloko moko atake femme na kati ya ndako eloko etali lokola mwasi role ya mwasi akosala mosusu te parce que eta ya ndako eza malamu te omona apesi mobali punition na sanso yake akolia te akolambela ye te akosalela oyo te lero wana aza na mabondeli te parce que soki oza na mabondeli okosenga epa nzambe oza na espoir ke apesa yo oyo oza kosenga epa na ye bon sikoyo boye ifo labela mobali ifo sala makambo nyonso tu oza na ndako sino te soki oza na posa nango te oza na posa na ye te obimisi ye akei wana oza etu mwana nzambe te il faut se soumettre. Il faut se soumettre na makambo surtout oza kobondela ye oza kotia mabondele pa tata nzambe olambela ye osukolele bilambo osala makambo surtout mpo akoyeba ke mwasi na ngai yeyo banda nasala makambo wana aza na ngai na likambo moko te akolambela ngai akosala ngai makambo surtout le mosu ye mpe motema ekobaluka azongeli yo mole yo kati makambo nyonso tu okosala yango lisusu te sikoyo ye akoloba noni mama na ngai yango wana lobikele banini donc esengeli ya solo bandeko na ngai toyoki nde mama azali koloba na biso mabondeli eleki nyonso atako likambo yango eza ndenge nini kokanga na motema na yo tekelo te mobali akolia te papa oyo makambo azosala ngai okangi baporte nyonso ya ndako makambo nyonso ya ndako okangi yango role en tant que femme okangi misala yo mwasi akongosaka na ndako eza malamu te moyen tata nzambe mabondeli soki ozali kobondela mpo mabondeli jamais eyaka na bisika ngo ya mabe to ya sali te mais yebaka ntango ozali kobondela bongo yeba mpe kosala role en tant que mama ya komikitisa kata ndako ya kosala nyonso ozali kosalela ye nde na place wana mobali akomona likambo na papa na kata ndako te mwana oyo nazali kosala mabe naosala nyonso mais aza kaka kosala kaka ndenge azalaka achange eloko moko te vraiment batango wana tokomona ata mosusu papa na mpe akoki kochange karate ya bizali na ye wana na ntina bizali na yo mama na kati ya ndako nakomikitisa na yo nakozwa swi ya mobali wana nayo kochange envers mobali na yo te na ntango oza na difficulté na kati ya ndako na yo te kochange te envers papa donc esala kaka role na ntake mama tata nzambe akobundela yo akobundela pamba te yo ozali kofukama ozali kolela me nakobondela nakosala mpe misala ntake mama na kati na ndako tata nzambe akotika yo te akolongisa yo merci mingi mama place wana vraiment mama
ezali komona na kati na mokili oyo surtout na kati na mboka oyo mama oyo mosala tozali komona ya libala oyo mama bolingo na kati ya ndako likambo na bango mingi mama esala biso mpasi mingi ya komona bakupe mibale na kati ya ndako libala ezala lisusu te me bazali kotrompe bato na libala eke bazalaka eloko wana torepeta yango mingi na émission pamba te eza likambo tata nzambe alingaka te tata nzambe aza lisengo na bakupe ya ndenge wana te mama okoloba nini kasi wana mama couple bango basala déjà séparation de corps makambo surtout mais na libanda bakomona bakolakisaki baza bien bo baozela ti kampo bapublie ke bazala biso te bazoka soni mama soni ezalaka te eza likambo ya vi na yo eza vi na yo ndenge tosala émission oyo boye eza mpona bandimi oyo bango mpona bandimi yo oza mondimi na lelo wana okosa nani okosa bato obe okosa nzambe okosa bandimi te okosa mpe nzambe te nzambe mpe okosa ye te nzambe ayebi makambo nyonso te okosala bimisaka na miso ya bato ke tozalaka lisusu te bato bayeba po lelo okosa ti jusque quand ekoumela bambola boni place na mama donc likambo wana yango tozotali kotala mama mokili eza kobeba po kimi ya kati ya bafamille soki ezali te mama ningome ozala ngombe eza te mpona nini mama po kimi eza na bafamille te mapoto so eza na kimia te nini lingombe kozala te ya solo mama mpona nini tondona question oyo biso mingi mpona nini mama na ngai na bamare na kati ya ndako na biso na kati ya bafamille mpona nini matata ezangaka te mama mpona nini likambo na matata ezangaka te na kati ya mabala matata ozozanga te mondimi satana okatika yo te oza mondimi kuna ozalaka na esengo makambo nyonso te ezalaka bien non ye fo ozwa part na ye bon soki otikeli ye mpe part na ye wana azwa wana akomi konyokola yo do yango wana omoni ngai banda tobandi koloba nazanga na likambo moko mabondeli bapesa biso mabondeli ya ngonga 6h, 10h, 12h, 15h, 18h, 22h, minuit. Donc, l'air wana, et ça va l'air moko ko négliger te. Et ça va l'air moko ko négliger te. Bon, au moins ni soko za makasi na mabondeli, mo satana ko ya te, akoya ko déranger yo te. Ata ko ya ko me akusuka musika kuna. Mais soki ozate 15h na bondeli na 10h. Ate na bondeli na midi te 15h ele kanano na bondeli na 18h te 18h te na bondeli na 22h ate na bondeli ale na kolala omoni na lero wana satano fungole li porte on ba lero wana ba pesa biso ba bondeli eza soko o bondela ba lero wana eza nete okanga ba porte na yo o barricade ndako na yo po mondimi moyini aya ko déranger yo te mais soko au comité français na minuit wana ye alukaka bafaye soki amonisaka ville de place wana lela kokwata ye soki akotaka avec force satan akotaka avec force soki oza mondimi donc il faut bondelaka na baleur oyo bapesa biso ya kobondela na lere wana satan akoya koderange te mais soki obi otika te na kobondela na lere bona bavide wana okotika ye azwi nzela soki akoti akotiaka mobulu po ye akotaka kaka kotia mobulu kobebisa koboma kopanza merci mingi mama na ngai merci vraiment na conseil kitoko ozali kopesa biso bana na yo esengo makasi vraiment ya koyoka makambo bamama bazali koteya biso esengeli tosalelaka yango na kati ya bafamille na biso toyoka kaka te toyoki kaka totali émission wana eza malamu eza kitoko ezoteya biso mais tozochange te ekozala malamu te mokola suka tata nzambe akojuge biso mama eske mokola suka vraiment mwasi mobali soki elobi tozala lisusu te eske mokola suka vraiment kosala biso ozala mpona likama libala mama loba na yo eza monganga nzambe mama nalobi boye mama nakama libala po mingi bazali kosala na likama eza libala mama bazomona eloko ya ge keno na kena saka na ngai soki esimbi te na bazonga na ngai ebala biso yana bi eske mokolo wana eske jugement ekoki kozala na mwasi mobali mpona likama libala osimbi libala malamu te na sa ntango be ndenge nini mama po balobi ke libala vraiment donc eza likambo mosusu mpe nzambe asakaka nango te likama libala soki obebisi ndako na yo loba na place oza moteyi oza mama paster na biso loba na place wana eske jugement mpe ezalaka jugement ekoki ezala po libala ya yo kwanza nzambe moto asalaki yango asali adam
avec kozwa Eve atie bango bale libala donc mibeko ya libala eza nzambe moto apesaka donc soki obongisi mibeko ya libala te obongisi libala no te okozwaka jugement so ekoyi mokola suka yo panzai kuna na libala no kuna osalaki mabe lelo osala mabe wana eyokota na kota masumu lelo obebisa kuna na ndako no kuna eyokota na kati ya masumu poni bakenda kobala na liboso ya nganga nzambe obala bakenda kobala na liboso ya nganga nzambe mpo olanda mibeko nyonso tu ya libala oyo kokosala na oyo kokosala te bosoki yo komi oyo kokosala te osali oyo kokosala otiki kosala obuki mobeko so mpona bibongo mama parce que tolandaka bandi moko boye papa alobelaka likambo yango na mama mobali abalaka mwasi moko abalaka ye te abotisi ye kaka lokola abotisaki ye kaka ntango mwa mobali aye kokufa mwa mobali na likolo kuna noke azali na kosambisama babisiki ifokele fale ofuta mbongo ya libala po obotisi mwana wana mais opesi ye mbongo libala te donc yango tolobi bongo mituna eyaki mambele ototuna mama pase place ese jamais kozala yango natuni mutuna bongo lobala place mama mobali wana mpona nini papa soki amalabaki bongo po eza na ntina eza na ntina soki alobaki ndenge wana mpo ye abalaki ye te abotisi ye kaka sikoyo akufi bongo aza na place te il fallait abala ye après lere abotisaki ye ata mpe soki abalaki ye avant te ata lere abotisaki ye il fallait abala ye après mais ye abali ye te jugement il faut zala il faut asamba eza makambo ya nzambe na se makambo nyonso to toza nango ya boye makambo nyonso to esali oyo nzambe asala yango ekoyaka na jugement soki likambo nzambe alobaki ezala boye yo tiki yango ezala boye te osali na ndenge na yo jugement ekozala nango kaka kati mabala mama tata nzambe amona kuso te mama loba na place wana ni bamona kaka libala eza mwasi mobali eza tata nzambe biso eza wapi mama tata nzambe amonaka biso yango wana bacouple il faut toujours libondeli esika moko na butu so bolingi olala osambeli na ntongo bolamuki bosambeli nzambe aza komona bino na lera kolia tata likambo moke eza na couple bolingi oloba ngo bosambeli boza esika moko nzambe akomona bino nzambe amonaka amona te ndenge nini nzambe amonaka po le boke kobalana na miso ya nzambe le bayambi bino kuna liboso na église bokomi boyalaki mibale bokomi moko mpo nini na ndenge ya nzambe na ndenge ya bonzambe mama merci mingi na ndenge bonzambe donc ya solo mama place wana deno likambo moko kaka etikali mama na ngai likambo etali ya koswana na kati ya ndako mama na papa na kati ya ndako mama na papa na kati ya ndako mama estce ntango mama papa bazali koswana na kati ya ndako estce tata nzambe aza place wana aza te le boswani koswana eya mabe te nakina bateke koswana eya mabe koswana eza mabe te mpo le mosusu likambo esali okanda boswani mais avant bolala ifo bosolola bosengani bolimbisi bofukami bosambeli esili bolali mais soki boswanaki oyo alali atie mokongo oyo apesani mokongo libondele eza te oyo alamuki na ntongo abimi ake mosala oyo mpe abimi ake mosala boye kokutana na pokwa bokolobana te bolobanaka lisusu te mpo boswanaki okomona te nzambe akibi nzambe eza lisusu te mpo koswana eza mabe te boswani mpo boyaki na compréhension mais il faut bosenga na bolimbisi bocontinue nzela na bino ndenge bomesani mpo soki boswani bon bolobanaka lisusu te mpo boswanaki nzambe mpesi satan nzela te nzambe akimi bino merci mingi mama merci mingi nde ozali konimbola biso bandeko na ngai tozali kolanda mama ndenge azali kolobela biso na mokeli nyonso vraimen na kati na ndako soki mwa likambo moke likambo soki ezali tozwaka ntan ya kosolola ntan ya kosolola ya kobongisaka ndenge mama otolobaka ene mpo tolala na makanda te eza malamu te tolala makanda ntango tolala na makanda tomoni te likambo oseki eza malamu mingi te tata nzambe tokokimisa mapambo yo tata nzambe abongisaka kati na bafamile na biso nzambe aza bolingo mingi bandeko na ngai nzambe alingi biso mingi tomipesa epai na ye likambo nyonso ekotungisa biso kati na libala koluka tata nzambe elonge tata nzambe akomimonisa mpo ye alobi azali nzambe ya banani ya baoyo balukaka ye
asali nzambe ba o babelaka ye balukaka ye ye tata nzambe akomimonisa kati na bango yango wana tomipesa makasi kosala tata nzambe na ndenge na kati ya bafamile na biso komipesa na bolingo na boyoka na kati ya ndako na kati ya famille totya kimia kati ya famille na biso vraiment tata nzambe akosalisa biso akozangisa biso oyo tozali kosenga te na kati na ndako na biso tokosa papa oyo azali kosala lika mabe mama azali kosala lika mabe non tozala together ensemble esika moko tobongisa po tata nzambe asalisa biso bolingo eleki nyonso na kati ya libala boyokana eleki nyonso na kati ya libala mpo na ntango mama moto alingi mobali na ye to mwasi bisika linga mobali na amona asu mabe mobali na ye te ya mama amona asu te wana eza bolingo yo soki olingi moto olingi ye mingi okomona mabe na ye te mobali na ye olingi ye okomona mabe na ye mpo osala yango nini po mama bamosusu bayokaka kaka mona ta mosusu ayoki na libanda azomoninga kingana lobi boye kingana lobi boye mateoyi libanda me mosusu azali ayoki mpe asali eloko te oyoki mpe olekisi yango oyoki mpe olekisi yango parce que aza mobali na ye olingi ye koyokayoka makambo ya bato ekomema le mosusu na nzela mosika oyo oyaki na mposa kokende te oyoki makambo oyo olandi oyoki oyo olandi donc wana eza kitoko te donc oyoki olekisi aza mobali na ye olingi ye koyoka kolandalanda bato wana okolanda bango kokende kosala makambo oyo oyaki nango mposa kosala te merci mama merci toyoki bamama na ngai bamama biso toyoki ndenge mama azali koyisa biso tolanga matoi na biso na kati bafamile na biso tokanga matoi na biso toyokaka libanda te otango bolinganaki ntango papa ya komona yo ezali kaka bino mibale donc moto moko akota kati na bino te aya kopanza bino parce que apesa kosema mabe masemi na mabe non ndenge kolinganaki bino ebakino suka nzambe akozala na bino elongo vraiment esengo makasi mama lelo moko anniversaire na biso ya mariage ayenga na papa doni tokokisi 16 ans deja tokoli deja mama yo lobi nini mpona libala na biso mama entoutcas mpona lelo anniversaire na bino 16e anniversaire oui mama entoutcas na souhaite bino bave ya kitoko bocontinue bokanga makaka bino mibale koyoka makambo ya bato libanda te linga mobali na yo ye mpe linga mwasi na ye donc bobokola bana na bino kitoko bobokola bana na bino kitoko koyoka makambo libanda te kolanda makambo libanda te donc na ndako oyo ya bino ya ndako eza ya ndako bolingo bateyaka biso na église mibeko bateyaka biso na église ifo ebanda na ndako obandi na ndako osima nango obimi nango na libanda oke kolakisa kuna entoutcas na souhaite bino bon anniversaire merci mama merci mingi merci vraiment mama tokomi na suka ya solo toyebi makambo ya kitoko eumeyaka te vraiment mama tokomi na suka conseil nini okopesa na bana na yo balandi yo mokolo na lelo mama nyonso kaka ndenge nalobi wana oza na likambo mosusu akobakisa te mpona ntina libala ifo kolinga mobali na yo makasi ifo kolinga mobali na yo makasi kolinga mwasi na yo makasi kokanga matoi boyokaka makambo elekaka libanda te wana bokofanda na libala na bino po soki boza na couple oyo aye alobi na yo oyoki oyo aye alobi na yo oyoki bokovivre na libala na bino malamu te ifo libala ifo bozala eza eloko ya bato mibale mbote epai ya bandeko nyonso napesi mbote na mama Marie Mwino na France na bato nyonso to balandi biso na bamama kimbangisi nyonso tu ya mokili mobimba bakolanda émission oyo merci mingi vraiment na mokolo na lelo na bandeko nyonso balandi biso batelespectateur na biso mokolo na lelo na ntango monene bopesi biso bovandi mpona kolanda biso koyoka mpe mateya oyo mama biso ateyi biso mokolo na lelo yango na toloba awa ya solo mama toyoka nde bamama bazali koteya biso boye tozali kozala mama biso boye po totalake bisika mama bauti exemple na bango biso tolanda yango pamba te bamama oyo bavandi mingi basali na lingomba mateyi bapesi biso esengeli toyoka tobuma mpe tosalela yango vraiment esengo makasi ya koyoka oyo mama apesi biso mokolo na lelo esengo vraiment etondi biso mingi ya solo tokomi na suka bongo napesi papa mokonzi abule mbote ebele na kamba elusi ya sika na baconseillere nyonso napesi mama mbote ebele nabosani bongo te mama Marie Mwino na kati ya Paris kuna mama napesi mbote ebele mama na ngai bandeko nyonso mama Louise Balu na papa Philippe kuna napesi mbote ebele molonga ne papa Philippe napesi mbote ebele bongo na kati ya libala na bino merci mingi merci tokutani bongo mbala nsima na kombo ya tata ya mwana mpe molimo santo Zambeli Monsanto swalo kumu Ona masombo saleli bango Afrika
biso tolela biso tolela biso tolela biso toyokola biso toyokola biso tolobela biso malobela biso kite tokobeba tolobela biso malobela biso mazuwa libabe opesa biso kisesa biso kofunga libela opesa biso ndopesa biso kofunga libela otia biso